Ntango sikoyo, ntango ozomanke boss, nga moko déjà nazwi contact na ye wana, place wana na expliquer vraiment bien ma ndenge yo oyaki, ndenge ozalaki, mpo comprendre ma makambo yango ma bien, mpo barespect mpe komokima bamankime ekomi mutu mokolo ndenge wana, ambassadeur ya Croix Rouge etake président Croix pembeni ya photo. Ndenge azali, zwa ye na tala moto aboye. Donc ekomi nango manque moko ndie bamankima, respect eza te na TV. Ndenge bapesa bino micro, kolobalobaloba déjà, baloba ye batikela mama oloba Sankara, bablaise élément yango te. Papa oyo bino omona jo moko boye impoli, abandi ofinga bato, owera boye, o nani boye, o nani boye, bafingaka boye te. Yo soki bafingi yo na monene, nono ozalaka ya monene na mabe wana. So bafingi yo, ofingafinga wana, bayebi yo na kini, oza na palin te, oza na eloko te. Lakisaka ma face na yo, to comprendre na adresse na bino to bandako na bino bien, mpo nga alimbo na deya face na ngai yango, bayebi nga déjà, ocomprendre. Mais bino ozozwa moto, ozodimine moto aza na mwasi na ye, aza na baparent, aza na bana na ye. Yo so bafingi bafamille na yo, okosepela? Okende poto mpona kofingaka bato ya solo? Biso toya bandeko na bapoto ya mabe ya danse, balataka danse, baa na bandako nde basule bwanga do bapatron, ba Jean-Jacques Mamu Corrediar, bamontanaka bondare. Omona ke bapapi masita, la police militaire, omona te ke toza na bato ya danse, banise petro, toza na bajoel killer, bagari samoba. Omona te ke toza na bato ya danse, balandi bilombi, toza na bagi malela, bajuju mwanga. Mpo ntongo omona yango kaka pafa ya yo kofingaka bato, komankaka bagrand prêtre. Ok, yo fale ozala bien na bamusicien. Lobilobi okoya mpe kini, wera présent kokoyede yo be présent mosusu wana, tokotanga bakombo mingi te. Oyo ofingaka fingaka, bakoki koyede yo. Yo ozoyeba te, yo obandi komanke, obandi kodimine bapatron oyo ya biso, oyo basalisaka biso na basi na bango. Yo kozwa mwasi oyo mapata yo. Si si. Wana niveau ya mapata, moto atanga ndenge wana, okenda poto, bata poto biso toyebi, balataka bien, bazalaka kitoko, basala bamisala na bango. 5 heures abimaki eluka mbongo, aza na ta koleka na batv, tafingaka fingaka bato, alanda bamakambo ya mboka oyo, mboka bo non. Ngai nasengaka bato wana mpo ngai nalandelaka bango bien bien te. Sikoyo nde naomolandela bango bien, ekoma maye omanke biso mpe tomanke na ndenge mabe te, mais baexplike yo moni komanke papa ya moninga eza dini te. Ntango yo bakomanke papa na yo, yo sikoyo omona yango bien. Donc respect eza bowumbu te. Ozomona bango baa bagrand frère, baza bapère na biso, mpo biso ndeti nga papa na nga akufa, responsable na nga ekóma ye na ndenge mabe te. Toza na banoko mpe ya bagrand prêtre, basalaka na baane, bato ya minene mpe baza. Mais bato wana mpe ya minene balobaka kaka ke bino papa na bino kaka Wera. Omona, donc Wera alata mokumba, ozomona présent alata mokumba ndeti ngai naza mwana na bango, na fidèle na bango. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata. Bonjour, c'est l'heure à laquelle vous suivez la grande tronche exclusive sur le site numéro 1 Elinga Congo avec votre humble serviteur Sam, Sam Kaza du le nécessaire. Lelo nazoyamba mpona bino ancien na musique, ancien na mbunda, Ali Mbonda, la main de fer, oyo aumeli pembeni, aumeli na Wenge ensemble ntango bazalaka JB, Wera, bango nyonso bakabwani, aumeli pembeni ya Werason, le roi de la forêt, depuis baalbum ya kala ti sikoyo aza toujours. Nazoyamba ye, tobeta masolo ebele ebele ebele. Mbote mingi na Manix Chimpuki, le cash money, Akim Salumu, le Neymar congolais, sans oublier Malela de London, le champion. Mpe namoni salon ya kitoko oyo basi bakenda kosala suki, salon Igor, hein, place ezalaka cristal wana. Donc salon ya kitoko, place, hein, bagrande dame bakendaka kosala suki kitoko, hein. Mbote mingi na yo, mbote na Nicole Zai na Mvwama, la force tranquille, Poche Mozindo, Moïse Samnani, la fourchette, restaurant ya kitoko à la congolaise. Nabengi Ali Mbonda, la main de fer, hein, ye wana aza koya. Voilà. DJ Abdul. Mais journaliste, très bien vraiment, toujours en forme, hein. Banza yo moko ozomona kaka oyezwanga en plein boulot. Tala kaka bamiti bebe baya pembeni wana, donc toujours en forme quoi. Ah, to na Kinshasa bato baomona ayaki na bomoni na nsima wana stade des Martyrs, place bamatch ya minene emonanaka mingimingi. Na nalakisa bino kina yango ndenge ekoma. Bao bamona kino ya desela ba 26 ans, ba 25 ans, hein, Blandine, hein, la préférée. Hein? Tala martyr yango wana. Alors, Ali Mbonda, ouais. Toye kotala parce que masolo eza ebele ya kobeta. Boni nanu santé na moko. Santé posée, posée talaka azenga luketu na terrain donc toza posé quoi. Toza posé, santé posée, mambo posé. Est-ce que yo moto obeti mbunda ya zenga loketu wana? Nga kaka moto nabetaka bambunda nyonso tu, nga kaka moto osalaka mambo nyonso tu, yo oyebi kaka. Papa tikala na bana na tikala na biso bana na ye, Kakola aza nga nazali. Makaba aza wana, Sente aza wana. Biso kaka moto osala babulo te, bana na ye ti, bo bana ye susu. Secret nini esala toujours ke Ali Mbonda azala fidèle pembeni ya Werrason le roi de la forêt? Eza kaka respect, kozala respect pe kozala patience na mosala. Na remercier, na remercier na longo na chapeau na maman pasteur Mampata ndenge a remerciaki nga na devant public et devant ba collègues na nga ya mosala, devant Manzaka. Oni Manzaka azalaki wana. Oh, Oni Manzaka. Ouais. Oni Manzaka. Ah, fête ezalaki monene makasi, maman pasteur a remercier nga, en tout cas merci na maman na nga. Maman Esosé, maman Gladi, maman Boboto, maman Sacramento, doye na pingaki ba titre ebele. Donc nasengi merci vraiment na ndenge azo reconnaître valeur na ngai. Na ndenge alobaki ke bato tu balanda exemplaire na nga ba musicien nyonso. Ali Monda, na point ozali, namonaki Mampata abengaki nyonso na Mampata pembeni, pe azwi enveloppe moko afini yo pembeni, à part oyo ba oyo afutaki bino, afini yo pembeni. Ezalaki enveloppe ya nini? Signifie nanu biso enveloppe oyo Mampata apesaki yo pembeni wana. Ezalaki mpona nini? Wana apesaki mpona apesa cadeau mpona mwana, mpona Fortuna, mwana na ye, mwana na ngai, mwana na ye, alingaka mwana na ye mingi, ba exaucé nde batindelaki ye cadeau wana yango apesaki mpona apesa Océane mwana na nga ntanga na Shaomba quoi. Nga apesaki enveloppe napesa ye. Yango na nazwaki, nda apesa pe mwana ba nini. Yango nasengi na ye mama merci na ndenge aza mama boboto azo reconnaître ba valeur na biso. Moni mutu fo oyeba valeur na ye. Valeur eleki nyonso, eleki ba matériel, eleki ba mituka, eleki nyonso tout. Partir valeur nde okozwa na yo nyonso tout na mokili. Yango wana merci vraiment mpona na mama présidente quoi. Maman Boboto, maman, maman Pata, maman CDJ, maman Pasteur. En tout cas, merci. Kitoko. Ali Mbonda ozali doyen oyo aumeli. Donc le seul doyen à part Papi Kakol oyo aumeli pembeni ya Werrason eza yo. Omoni ndenge ba frère na yo ebele ebele baya bakota maison mère ndenge baya na ndenge bakoma. Esalaka ndenge ni souci komona bato bazoya boye bazokende bazoya baokende. Donc yo ancien esalaka ndenge nini? Bon, na yango nalobi te faut bazala na patience. Biso sikoyo toya bato moko topatientaki banda BCBG, bon chic, bon genre. Yo moko oyebi tokenda ba poto, tokenda ba États-Unis, Californie, New York, Dallas, Québec, Montréal, Los Angeles. Natamboli ba mboka ebele na ba mboka mosusu eza na États-Unis, nayebi kutu ba kombe ebele ebele te. Ba mboka mosusu mpo tokutana na Jordan, tokutana na Mutombo Dikembe, namona ba grand star ya minene. Oyo bato mosusu bakutana na bango te. Nasala mambo ebele, ba ve ba éduquanga kitoko. Président na nga Wera, na président na nga JB, na ba collègue mosusu, ba grand frère na nga, oyo natangelaka kaka Blaise Bula, Adolphe, Dide Masela, bango nyonso tu, tobenga na bakombo na cadre ya système kaka ndenge tolobaka, mais baya ba papa na nga, bato oyo bapesi nga éducation, oyo balakisi nga ndenge ma moto azalaka. Ozomona, ntango déjà naza pembeni ya de la forêt, papa, patron, ambassadeur de la paix, fait pomme de terre, ye na mona, donc ye talaka pomme de terre, soki ezangi na ba feti, ezalaka feti na bino eza malili quoi. Ve moko aza cher quoi. Papa pomme de, pomme de terre. Donc ya musique, aya ve moko a danser. Yango moni ntango naza pembeni na ye, faut toujours naza sage, naza na bagage, yango mona naza patience na ye. Nalanda makambo na ye, ye alingaka bato baza patient na ye, po yo moko oyebi kaka mambo oyo tolekaleka nango, ba histoire ya kala, banda tozwaki ba coups wana, ba Kenya, ba mambo ebele ebele. Nga toujours nazalaki kaka fidèle na vie. Po tosali mambo ebele, tokenda ba poto, ba kati ya ba Londres, nga kutu bakanga nga. Claude Maluma akangisa ba passeport. Na nga nakenda na bima, hein, ambassadeur Claude Maluma quoi. Donc tokoloba makambo mosusu po kaka tolinga koloba te. Mais ngai Ali Mbonda, doyen des doyens, la main d'or, papa Fortunat Océane, papa Tavin, papa Priscilla, na kati ya France, apesi mwana na mbote, place baza na Janeli, bambota mingi place baza. Donc, bakanga nga na Londres, mais nga na ndima 9 jours na sala na sambela, ba chanteur nyonso tu otangeli nga oyo baza na orchestre. Bango nyonso basala sala ba orchestre oyo baoma babenga so ba leader, banani, banani, banani. Bango moko tu bayebi oyo nga namona mpasi mpo na bango. Nalala na cachot 9 jours. Lisolo yango, lisolo yango ezalaka nini yango? Explique nano bato mingi batunaka lisolo wana. Explique biso lisolo ezalaka nini yango, explique. Lisolo wana ezalaka nini yango mpo bakanga? Lisolo wana, tozwi visa na biso ya Schengen, tokokende Montréal mpo tozwa bama bacollègue, tokita, tokita na France. Présent bato tu ndenge ezalaka kaka, Claude Maluma bapresse ndenge ezalaka kaka, kende okangisa bapasseport, ocomprendre mo ndenge ezalaki, mpo déjà tozali na rendez-vous na biso ya bavisa ya Schengen na biso à partir ya Londres. Mais toza na concert na France, tozali na production na France, mais London banglais babi: "Bon, ça va, boya ozwa visa telle date." Boye Claude Maluma bapesi ye mokumba. Ye ntango ayezwa visa ke na nganda, tonton Jacques alakisi bapasseport. Ntango alakisi bapasseport, bato oyo bamonaki wana seri tozali na baguerre. Sikoyo bamisusu bamoni yango fo basinga eleli leli koma ye atambola na baidentité etake. Bamusicien mosusu baza na ye te, baza na Montréal. Oke fale azala baidentité wana ezala mpa bamusicien. Nga sikoyo nazali na Londres. Omoni etombaki ke ngai nazala na Londres mpo nakenda koluka fonde Dide Masela. Président oyo atinda ngai naluka ye, ntango nake luka ye boye, koluka na oluka ye boye epesi retard. Bango bamati vol, bake Montréal, ngai natikali. Lobi nango Claude Maluma ye na bapasseport wana na oyo yanga mpo bazwa visa. Ntango tozwi visa, nazongeli mpo comprendre. Ntango tozwi visa wana, kozwa tozwi visa wana, Claude Maluma ake kolakisa bapasseport na nganda tonton Jacques. Ntango alakisi bapasseport, bapublic bazalaki wana, bato mosusu oyo ntango tozali na baguerre bamoni mabe. Ntango bamoni mabe, basingeleli. Ntango yake Montréal, mbala moko basali lokola bakanga ye, baarrêter ye. Ntango bakangi ye, ntango bakangi ye, batuni: "Wapi baninga bakolo passeport, bakolo identité?" Ya bi bakolo identité baa na Montréal, baa bamusicien, fo bakebeta na France. Yango ngai naye kozwa bavisa na bango etake manager na bango. Ok, fale Claude Maluma aloba te: "Toza na musicien awa etake chef oyo aza mokumba ya makambo wana, mpo biso toyebi odefendre, mpo toya bamusicien. Yo oza manager, pafo oyebi makambo ya miziki te. Ngai naza musicien na complet, nayebi, naozwaki manager, naozwaki star, nayebi ke bacollègue na nga, patron na nga, passeport na eza wana, baidentité eza wana." Biso todefenda makambo ebele. Tolala 9 jours na cachot mpo na kosamba 27 passeport ezonga na maboko na nga. Baavocat sam bayebi oyo nga nasala na Londres. Baya Londres bayebi, bafetela nga. Président na nga Wera ayebi ke Ali Mbonda descende akosakana te, alala 9 jours mpo na kodefendre bapasseport. Moni eloko nga nazala na esengo nango. Ntango nazwi bapasseport wana, batuni nga: "Bacollègue baza na Montréal?" "Toza batouriste, toyaki awa mpona kobeta baconcert, toyaki te mpo tofanda kaka na Londres. Fo tobeta na Paris, fo tobeta na Suisse, partout. Je suis touriste, donc naza, je suis musicien, je suis artiste." Na mayele na yo, ndenge odefanda nde esalaki no baretenir yo. So oza mpe mayele te, balinga mpe barefouler yo, barefouler bamusicien mosusu. Donc oyebaki na korépondre. Bango apartir ya Montréal nano mpo baza na identité te. Ngai mpe balinga basala nini? Ngai bakoka korefouler nga kutu te, mpo identité na ngai ezalaki wana. Balinga bamona te identité na ye yango topesi nani, mais oyo ya baninga mosusu baza wapi? Mais ngai na defanda mpo tobeta bamasolo moko eza na nzela. Oyo moto adefanda, adefanda, adefanda ti Nzambe apamboli bamakambo mpe mati. Bato mosusu mpe osala no te eloko te, oye kaka pas de la forêt, bakende poto coin, okimi, okimi na poto. Ntango ofanda na poto, olemba mbala poto, omeli bambuma poto, mbamo oye o nga prêtre, nga boye, nga boye, nga boye, nga boye, nga boye. Bato baloba, baloba te. Oleka na TV, okomi obenga président na nga lokwa masa no Werrason nde moninga na obosanaka. Ntango oya koyaka ma patron ya Ali, donc baya Ali wana elongwe bino, bamankima ekomi nango kokota. Mpo na nini oleki na mwa car no mwa salité? Oyebi bambula biso totambwisa bacar, biso totambwisi badécapotable ya bachrysler nouveau modèle percussionniste. Na ye na bacherokee, na ye na babis, na ye na makambo nyonso tu, nyonso tu oyo bato baokrake. Nga nasala na ngango. So nake pa président na nga na bapesa: "Donne moi contact." Abapesanga contact. Nalingaka na nga batapage wana te. Yango mikolo nakobi deya na méchant. Donc mikolo deya nayebisaki faux déjà to bano Fontane, nayebisa ye fanda, apesanga contact, apesanga camion, nakende mpo namoni bapeti mosusu balingi bando blake. Ali Mbonda, Japon esila te. Ali Mbonda en Japon, donc Londres wana ozwa bilamba. Donc Niko Mokonzi benda Ali Mbonda, donc Ali Mbonda a Japon na ndenge moko akosangana te. Ekosila ndenge nini? Naza pembeni na papa de la forêt. Nayebi te oyo Zanoti, Zanoti. Oyo omona cadena chaînette. Zanoti oyo président moto apesanga nga, asombelanga ngo cher. Donc toza nango kaka ana de la forêt na star américain moko boye, oyo original, oyo bachinois te. Bachinois nafingi bino te, mabe te, nalobi kaka na ndenge mabe te. Fort original, mpo de la forêt alataka original, original quoi, hein? Donc jete. Alors Ali Monda, Werrason aza papa, aza pe koko ya ba musicien ebele ya Congo. Yo mutu bakanga na Londres sara 9 jours. Odefendaka 27 passeport ya ba musicien mususu. Siko ba musicien mususu parmi ba bakenda, ba oyo ma omona ke non, parfois azofinga Werrason, tout ça. Yo esala ko ndenge nini? Personnellement. Esala nga mpo nayoka yango, natala tala yango te, me nayoka yango sikoyo, nalingi na olandela yango ti ntango sikoyo, ntango ozomanke boss. Nga moko déjà nazwi contact na ye wana, place wana na expliquer yo ma bien ma ndenge yo oyaki, ndenge ozalaki, mpo comprendre ma makambo yango ma bien, mpo barespect mpe komokima bamanquement ekomi mutu mokolo ndenge wana, ambassadeur ya Croix Rouge etake président Croix. Totemaka pembeni ya photo. Ndenge azali, zwa ye nano, tala moto ya boye. Donc ekomi yango manque moko ndeye bamanquement, respect eza te na TV ndenge bapesa bino micro kolobalobaloba. Déjà baloba ye batikela mama oloba Sankara, bablaise élément yango te papa. Biso awa tolobaka te. Awa toza na kati ya ambassadeur de la paix, toza na balipasa, toza na baguilin. Donc awa toza na ordre, ozo comprendre? Toza ma na ordre awa. Donc awa place na commandant asimbi masolo nyonso. Commandant na biso wana azali président na kati ya fan club ya na Mamba V Club. Awa na kati ya maison mère lisusu aza chef mpe na kati ya sécurité na biso. Donc nyonso tu makasi ya président Wera, ndenge président Wera apesaka bato bamisala, abi yo fo kende koto oni, yo fo ozala boye, yo yebi kaka mutu na yo apesaka bato batemps a te. Petio namoni ndenge aleleli nga, fo natindi na compagnie boye, azwa ata mwa combien combien, aida famille na ye yango te. Siko décision nini ozwi mpona bato to bamakaka peut-être Werrason oyo omonaki? Non, en tout cas bato baosala boye, otikelaka na silence to oza na un mot ya kolancer mpona bango? Bato wana, so ntango bomanke de la forêt, eza lokola zenga loketu nde ezozwa bino. Omona ngo te, zenga loketu nde elobisa bino. Biso tokoloba lisusu te. Manquement ngo ya ndenge nini? Moto aza na ye bien ndenge wana, bandako ya bapiscine, alataka bien, aspect bogar, omanke ndenge nini? Faut raisonnaka mpe bamakambo mosusu te avant manke moto. Raisonne ma naza na moto wana ya Wera te, na omanke président Wera ndenge nini? Ye aza de la forêt. Faut opesaka bato ya boye bavaleur, bazocontribue na kati ya mboka. Makambo ezalaka ebele, ozo comprendre? Yango mona parfois mosusu mutu mosusu akezwa parfois mbata na ye. Tokoza na kati, mbula ezobeta, mbula ezobeta kini, toza na baneige, na baneige awa. Donc mbula ezobeta, ah, tokoti na kati ya la samba, place oyo makambo ya minene esali ema na la samba. Donc oui, Ali Monda, tozali mpa na o. Ouais, question wana oyo olobi wana. Mpona bato bamankaka peut-être Werrason, le roi de la forêt, tout ça, yo doyen, message nini oza nango ya kolancer mpona bango? Nga nasengaka bato wana mpo nga nalandelaka bango bien bien te. Sikoyo nde naomolandela bango bien, ekoma make omanke biso mpe tomanke na ndenge mabe te, mais baexpliquer yo moni komanke papa ya moninga eza dini te. Ntango yo bakomanke papa na yo, yo sikoyo omona yango bien. Donc respect eza bowumbu te. Ozomona bango baa bagrand frère, baza bapère na biso, mpo biso ndeti nga papa na nga akufa, responsable na nga ekóma ye na ndenge mabe te. Toza na banoko mpe ya bagrand prêtre, basalaka na baane, bato ya minene mpe baza, mais bato wana mpe ya minene balobaka kaka ke bino papa na bino kaka Wera. Omona, donc Wera alata mokumba, ozomona président alata mokumba. Ndeti ngai naza mwana na bango, na fidèle na bango, nafandi na ye, nawumeli na ye, nazalaka na ye, ozomona? Donc natalaka ye. Oza mpe le seul musicien oyo nga namona ata ba 4 fois oyo ma azwaka bilamba ya Werrason, le roi de la forêt. Nga nazwaka bilamba na ye kaka te, mpo banda banda BCBG nazwaka, azwaka kaka, ozo comprendre? Aza na bato ne mosusu akobenga bo batindela nga bamala baforme, ozomona? 4 fois te nazwaka na nga banda BCBG. Président ayelaka nga babord, atake wapi, ayebi ke doyen aza na Kine, faut toujours aza na maintenance, etake mwana na ye. Ozomona, eza te ke 4 fois te nazwaka na nga na ndenge mabe te. Aza père, père akolinga te mwana na ye uniforme etoboka, ake classe sali te. Faut uniforme ezala propre. Ntango amona te doyen eza moto ya soin, doyen faut azala boye. Ata mampata, mampata alingaka ngai nazala propre. Ayebi ke ah, limo nafona memele mwa bashort, mwa babasket na temps oyo ngai nazongi nord te. Moni po nord tozonga na biso, ekimi nango te, eza nango bien. Bana nord bayaka ah, tozala na bango, toliaka na bango, babetaka mutu te. Bana poto babetaka moko awa, babetaka mutu te. Boyaka baconcert, omona poto moko babeti awa, totindi mutu non. Mais oyo ekomela bato bake kuna ye, tokobeta ye moi teke ye moko mpe bosopa esopa be bino. Biso kosimbaka mutu te. Toyebi ke bamasa baye, bagrand frère baye, bandeko na biso baye. Mpo biso moko toza na bana na poto, toza baleki na poto, toza banoko na poto, bamasa na poto, bagrand frère na poto, bana poto ya kala. Ntango baye awa na Kini, Kini eza ya bango. Jamais tokoloba bon ça va, bango ko babetaki biso kuna na poto, tokobeta bango na nzela. Po eza nango mpe eloko te, eh? Mais jamais tokoloba ah, ah, te, totika eza kaka bamambu, eza rien mpo na intérêt na biso nyonso ya mboka. Football eza rien, bayaka ndule na biso awa, tokangaka bafoto, soki baza na eloko ya komela tomelaka, bakabelaka biso, mais jamais biso so toke poto komi Si, si, de- ye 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 ezela Wera aza wapi, nani aza wapi, omoi te obela ya mo bamitu basala bongo te. Fo toza na bolingo, toza bandeko, bato tu baza, mutu nyonso azosouffrir, kokanisa te bato tu baza bombo mengo. Non, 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 kosouffrir yango mpe oyo bolobaka tosouffraka na comprenaka te. Mwa ndambo mpe toliaka, ata mwa ndunda ya pamba, papa, tosola mpe na ndenge ya bien, ata ndunda ya pamba. Oyebi ke ngai naza bandeko na poto, nasengaka na nganga, nasengaka bango ata mbongo te, baza ebele. Na vivaka ndeni, tovivaka biso nyonso na moke moke wana. Ozo comprendre, papa? Tovivaka biso tu na moke moke wana. Ozomona eza te ke moto ake na ye poto, oye oye ye azwaki mwasi na nga, oyo asala ye bo mwasi nini, oyo ngai ma nazwaki oyo ya bino ya poto. Biso toyebi ke bana poto, ndenge boloba, biso tu bana Kisasa tokenda poto, tokoma obeya biso bana, toboye te. Ntango boyaka kina, toyokaka mpe bobima mpe na bamomi mpe ya bana kina, bana poto mosusu mpe babima na bamomi mpe ya bamusicien na ndenge mpe ya mabe te. Me bino boloba o bamusicien babima na bamomi neti ngai alimbonda, nabima nanga na mwasi ya motu te kuna na poto. Nayebisi bino ya libela, nayebi nanga mwasi ya motu te, oyo ngai nabimaka na ye. Ngai aza na mwasi na ngai italienne oyo nabota na ye na France, bato tu bayebi. Donc nalingaka koloba loba bamakambo na biso te, mpo toza bandeko, toza bafamille, bato tu baza na susi ya mboka, eh? Tala ambassadeur na biso ya de la paix sociale, mikolo bakomobenga ye de la forêt, aza na susi ya mboka makasi. Bato banda kosala aida combien de baorphelin, bato na ye oyo azwa kuna na centre, bamisusu bakenda bapoto ebele. Est ce que boyebi yango? Apesa bato mosusu bamisala ebele ndenge bomonaki wana, balongola bato mosusu na bamasina, bato ebele na bakaluka, bato ebele bashege ebele banonyokama nyokama, bamisusu baza na baparent te. De la forêt azwa bango, apesa bango bamisala, basalaka bato ndenge nini, balingaka bato ndenge nini. Oyo bino omona jo moko boye impoli, abandi ofinga bato, owera boye, o nani boye, o nani boye, bafingaka boye te. Yo soki bafingi yo na monene, nono ozalaka ya monene na mabe wana, so bafingi yo, ofingafinga wana, bayebi yo na kini, oza na palin te, oza na eloko te. Lakisaka ma face na yo, to comprendre na adresse na bino to bandako na bino bien, hein? Mpo nga alimbo na deya face na ngai yango, bayebi nga déjà, ocomprendre? Mais bino ozozwa motu, ozodimine motu aza na mwasi na ye, aza na baparent, aza na bana na ye. Yo so bafingi bafamille na yo, okosepela? Okende poto mpona kofingaka bato ya solo? Biso toza bandeko na bapoto ya mabe ya danse, balataka danse, baa na bandako nde basule bwanga do bapatron, ba Jean-Jacques Mamou Corrediar, bamontanaka bondai, omona ke bapapi masita, la police militaire, omona te ke toza na bato ya danse, banise petro, toza na bajoel killer, bagari samoba, omona te ke toza na bato ya danse, balandi bilombi, toza na bagi malela, bajuju mwanga. Mpo ntongo omona yango kaka pafa ya yo kofingaka bato, komankaka bagrand prêtre, ok, yo fale ozala bien na bamusicien. Lobi lobi okoya mpe kini, Wera présent kokoyede yo be présent mosusu wana, tokotanga bakombo mingi te, oyo ofingaka fingaka bakoki koyede yo. Yo ozoyeba te, yo obandi komanke, obandi kodimine bapatron oyo ya biso, oyo basalisaka biso na basi na bango. Yo kozwa mwasi lokola mapata yo. Si, si. Wana niveau ya mapata, moto atanga ndenge wana, okenda poto, bata bata poto, biso toyebi balataka bien, bazalaka kitoko, basala bamisala na bango. 5 heures abimaki eluka mbongo, aza na ta koleka na batv, tafingaka fingaka bato, alanda bamakambo ya mboka oyo, mboka bo non, hein? Bato na bato basala vie na bango. Ndeti ngai asala vie na nga, naza na tan te naluka ve andeki mbuta, ve ndiki mbuta fa apesaka kaka mbongo, rien. Naza kutu na niveau na ye te, bamona nga mpe kuna te, donc naza mpe na niveau na bango te. Nga kutu natika biloko na nga na bapoto ti lelo, na perda biloko mosusu, nalobela yango mpe te, nayaka te yo na mboka fo bazongisela nga nga bo non, nafandi na nga nie, totala ndenge makambo ezokende. Kofingaka bato, kofingaka bapresse, kodiminaka bato, wana nde tolingi te. Bato tu bayaka na poto awa, tolelaka bango fort, mpo so boye tosepelaka, toyebi bandeko na biso baye parfois ayelinga mwa ketch. Jamais biso toyaka oyo te, jo wana ndenge aye fo babeta ye eloko wana. En tout cas ekotaka biso te eloko wana. Napesa conseil. Ali Mwanda très fâché, très fâché na même endroit ozali mpona bato balingi te baconcert ebetama poto. Etaki doyen, message nous yango ya kolancer mpona bango? Te. Ebeta ebeta nango te, bafana na bango ya problème. Biso toza na biso bien, toza na biso kaka na moke oyo na ndunda matembele ti mokolo kaka mboka yango ekobonga, Nzambe akopambola, toketi. Soki mpe tokende na biso mpe te, inchallah, eza nango problème te, mpo tokendaka na biso. Président akendaka na ye, nga mo mpe so na bi prese lobi na okende nga mpo to président na nga asali nga kaka prise en charge à partir awa, bapesi nga mbata, nakei mpo na parent français nanu na mwasi na nga ya mondele, na bavocat na nakomi na mikili, bamasa na nga baza, baleki na nga bazali na choke na ngai etake musicien, etake percussionniste. Nako président akopesa nga mo bafestival moko, nakobeta, nazongi na ngai naa na problème ya mutu te. Mais soki ekomi ke o te, bakokende su poto te, soki ndenge ni poto eza ya mutu te, poto eza ya Nzambe, Kisasa mpe eza ya Nzambe, bapekisi mutu te. Poto soki mboka ebongi nde bozolinga, Nzambe apambola mpo ekobonga kaka. Eza kaka etikali kaka bato balia bamisala, babilo ya mike mike, ndenge président Wera mpe aza na souci social wana. Yango likambo président azokotela baréunion mpo mboka ezala bien, kolia ya bato na makambo ya misala, bachômeur balongwalongwa, batransport, babiloko moko ya mike mike kaka esili nango. Président na biso ndenge aza na papa Kabila, tolongoli chapeau, topesi ye mbote place azali na ndenge ya mabe te, na bachef nyonso tu, na bakonzi na biso nyonso ya mboka, na basali ya Nzambe, na baétudiant, basoda nyonso. Toza na problème ya motu te. Biso toza bastar, toluka vie na ndenge na biso. Na dédié émission oyo na Werason, le roi de la forêt. Kala te bozomona deuxième clip ya Nzinga Loketo, deuxième version. Nga nazali lobi, namonaki vraiment, en tout cas bokosepela, hein, bolanda yango partout na batrace. Donc Werason, félicitations na 7 jours de la semaine oyo ese comporté kitoko. Donc bravo mpe na kuna ADT Yanki, donc na mosika nango na promotion ekende makasi, mpe maître Ninja sika te nda oyo asimbi sécurité na la samba. Tokomokende na suka ya émission na biso. Alimonda, apesa nano numéro na telefone na yo mpona bato babungisa numéro no depuis kala, oyo balukaka Limonda monanaka te, olingaka mpe na TV te, olingaka mpe TV te mpona kozwa boye pasi. Mais koka mona ye oye avant bato tout doyen, pesa numéro ya téléphone et puis opesa ma exemple, hein. Bon, numéro ya téléphone na naotinda kaka c'est internet, bazwanga kaka na nabwakela bango kaka. Ta kaka bana de la forêt bapesaka banuméro na bango na loyenge te. En plus bamona kaka na nabwaka yango kala te, naopesa okotisa yango, baotala yango kaka, motu to azwa yango, asola nani nga kitoko. Toza na biso bien, toza calme. Donc bana poto, Michadaya alemwela, mes condoléances. Nayebi Fida Kamba, donc mère Jackie Atunda, mama Mosisimbi, bana maison mère, toujours toza en forme, tozali. Nzambe apambola kaka mboka na biso. Nzambe nayebi ke aza na biso, mboka ekozala kaka bien ntango makambo ekozala ma bien ndenge bango mo balengeli. Nayebi ke tokoya poto, tokobeta na poto, mpo toza na bafamille na poto, toza bandeko na poto. Sans bino toza te. Toyebi ke bino nde bosalaka biso, toyebi na bilamba, bamambo ebele, banini. Solingo obeta linge fo mikili oyebi, mais bilamba ngo mpe tosombaka yango, bilamba ngo mpe pire yo oyo aza mpe pire yo moto akopesa yo eya te. Kaka motu nyonso na poto olata bilamba na ye, boyebi biso toza badoyen, tokenda bapoto, toyebi. Bien te. Na olata ndenge nini? Tolatanaka nani na bana poto te. Donc fo masa na nga be ndeko nango osombeli nga elamba na magasin, oyeli nga, nalati. Eya meke elamba oyo olati, olati opesa nga, bango mo bayebi na olinga yango te. Biso olata bilamba oyo eza sika, oyo oyebi ke ah, neti Gary Chamoba ayebi ke doya obeta na Zénith, nde tobeta na bazénith. Gary Chamoba be Michadaya be Alemwela basani be Fida Kamba be Jeti basani be Fida bien petit nanga Dodo tapis rouge, la belle, Hein? La belle Dodo tapis rouge bien, oyozwa Christelle Kembo asani alukaka asombela doyen forme, doyen fo abeta mateni ya sika mpo talaka. Neti bajapon oyo. Oyo eza bazara, oyo bazanoti, nayebisaki yo déjà, zanoti oyo eza cher oyo. Numéro ya telefone na yo, bato tu balingi bobenga Limonda, donc bobenga na numéro eza affiché, na kopesa bino numéro. Question moko ya suka: souvenir nini oza nango na Wenge? Souvenir nini oza nango yango? Donc souvenir vraiment omaki non oza nango ki ya Wenge? Mais souvenir ezocontinue kaka, basouvenir esili te. Omonaka te, de la forêt apeyaka bamoto, apeyaka bakar, apeyaka mpe bapalais, asala mamadasi mpo nani esili te. Mikolo azobule makambo mosusu, mpo so totangi makambo mosusu de la forêt atie asali na mboka oyo, ofongola monoko, ozo comprendre. Donc biso awa souvenir nani esili te. Souvenir na yo ya roi de la forêt, ya yo. Yango nayebi so te, yango na orépondre, ocomprendre eloko nalobi te. Donc ngai souvenir na ngai nani esili te. Mpo nakozala na deux palais na nga, parfois nazoluka su nakóma na trois palais. Ozomona te nani esili te. Tozobule, tokende Dubai na baigo sente. Igo sente azobule, fo aya na sente ne mpe ya monene. Parfois oyo abetaka wana yango kaka te, fo aluka asomba car lisusu mpo nani aye na car te. Donc azala na car ma ya danger, sans compter car na ye oyo apesaka taxi-man ebulaka. Ocomprendre, po aza na mwa baketch ne moyo boye ebulaka nango, mais ye moko akomata mpe wewa aye nde ndule. Mais ketch wana ekoyede bana na ye mpo na classe, mpo afuta pale, asala boye, po eza Wenge. Po biso Wenge tolobaka trop te, po de la forêt ndenge apesa biso éducation, tofingaka baprésident ya bato te, tomankaka baboss ya bato te. Mais toyokaka baimpoli mosusu ya baparole, bazoloba mpe trop, baimpoli mosusu mpe ya babureau na bamusicien mosusu babetaka mpe baguitare mabe. Instrumentiste alobaka te, hein? Instrumentiste fo olakisaka babulo nde biso tobima. Bameilleur parole moko na motu moko abetaka guitare. Balobaka, lobaka, lobaka. Oke, biso sikoyo toya bapercussionniste. Ntango naoya na TV, nakoya rangandanga kudukukuda e kudukukudukukuda, ozo comprendre, kudukukuta e kuduku, do baœuvre takataka tukutuku taka. Do ozomona créateur na créa babiloko moko boye oyo mutu to amona ke donc naza créateur ya makasi. C'est moi créateur na créa bandombolo, babiloko basolola bien, nabeta bademi tour pingi pingi ketukidi. Donc nasala babiloko ya danse na mokili. Merci beaucoup, Ali Mbonda. Gasam Kaza de le nécessaire, chroniqueur standard nasalaka émission na nga, nafinga bato te. Awa tosali émission na Ali Mbonda, afingi motu te, achrétien motu te, alobi makambo na ye, alobi makambo ya président na ye Werason, le roi de la forêt, oyo asali 7 jours de la semaine mpe esimbi. Tofingi motu te, achrétien motu te, mais azoregretter kaka na bato oyo bafingaka président na ye oyo azali Werason, le roi de la forêt. Émission oza kaka te, osala émission, il faut kaka ofinga, ochrétien mpo balanda yo. Tozala mikolo, bato na poto balingi ti babuzoba te. Osala émission ya kitoko, bato bakolanda yo. Nga na préféré nasala vie ata motu moko alanda nga, mais ezala émission moko ata ministre afandi bo alandi abi te, bato balobi, apesi message, eyaka kofinga te. Boya baresponsable, boya na bana. Donc ntango ozoloba babêtise, bana no bakolanda, bakotuna: "Papa, ça tu as dit quoi?" Orépondre nini? Alors, mot de la fin, tosukisi, Ali Mbonda, mpona lelo. Ouais, mpona lelo tosepeli kaka. Donc lobi toza na répétition na la Samba Play, ndenge ezalaka chaque mercredi, mardi, jeudi. Ndeti lelo toza mardi, toza na coulisse, babiloko ya sika ezali. Donc mikolo gt mikolo kaka ndenge kaka tolobaki kaka, ya Wera fuye godi na bango, amoni eloko te. Nde toyebisaki bango kaka mikolo kaka na banza, bozoka basente ya solo, bazenga luketu, bamambo ebele ebele. Ego sente aza wana, bozoka bapercussion, bozoka badrum ya danse ya ye mose Bondo, chef d'état major. Bozoka nani, Makaba, bapetit na biso, basara, bapetit ebele ebele baza wana, oyo batravaille, oyo basali boulot na banza. Ozoka olanda petit ambulance, petit wana azopesa bilengi moko, nayebi te soki tosuka wapi. Meilleur animateur oyo akangi o nani, o nani, non, ocomprendre, ambulance ntango oyozwa bapetit nanga, bagolbert baza wana. Donc tozokumbela vraiment makambo ndenge tozokumbela. Chef de guerre Miel aza wana, akendaki mwa tour mo na France, kala ta azoya présent comprendre bacontrat yango po kala mpe tomona chu chu moyen toloba basecret na biso eza te po bato ebele na souci moko. Soki osengi mpe Werason, le roi de la forêt, osala album kaka bamusicien ya maison mère baaccompagne yo, osala album no me na kati ya maison mère, obiki esala mpe bien, idée na pesi yo. Ouais, esala bien, esala mabe te, aboya na ye te. Eza kaka likambo kaka ya patience, eza likambo ya temps. Akoloba mpe doyen parfois alobi déjà napesa oyo album, pesanga 10 chanson. Yango yango nayebisaka ke ntango nabe nayembelaka ba la les oreilles et les passer par la tête, ça paye pas. Pas faux patron lelo sia Werason lelo bien, ambassadeur lelo bien, Igwe bien, aza vrai patron bien, Mathieu Madiams bien, Tei Tendai oyo Sideji bien, babenge Mampata bien, kama Sakameto Inaomi moto malamu kama che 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 biki magique chez Molichem, biki magique chez Molichem. Ma baby ku ma baby ke tushima ici, tushima là-bas. Rasone kuma baby ke tushima ici, tushima là-bas. Ezose kuma baby ke tushima ici, tushima là-bas. Glady kuma baby ke tushima ici, tushima là-bas. Sia, ba faux patron lelo, sia. Toujours sia, ba faux patron lelo, bien. Werasona lelo, bien. Ezali lokumwa bandale, bien. Ezali lokumwa Congo, bien. Chaîne na biso bien. Oya bango kuna sia. Kaka minene ebele sia. Boza ba faux patron sia. Boza ba faux parisien sia. Boza ba faux musicien. Werasone grand musicien bien. Werasona lelo bien. Ambassadeur lelo bien. Igwe. Bien. Mapata. Bien. Babenge mama pastere. Bien. Babenge mama boboto. Bien. Naomi Ndombolo Africa chez Molly Chaîne Bikini Jazz yes. Wana ba international po mikolo oyo awa tokomi kaka na ba international toza su te orumba moko boye likambo ke bokomi rumba toboyi jamais Sénégal akomi na rumba lolenge ndenge wana mikolo tokomi na babiloko ya bamboka vraiment imene ta tozolongwa toye na boro oyo arumba ya mapata oyo ya kafukafu wana ya bato beti international wana apres toyeli bango oyebi boro oyo ya DJ DJ oyo DJ papa nayebi te ya mikolo oyo nayebi te. Merci beaucoup Ali Mondala mais de faire merci beaucoup na yo pour na respect ya presse oyi nango pe temps opesaki biso akordaki biso. Merci na bino tout. Merci na Nico, Nico le cameraman, merci na Tracy Mbelenga pro motema ya Glody Diasuka la mignonne. Merci na Malela de London le champion. Manex Chimpoki Cash Money, Ake Masalumu le Neymar congolais. BM Bernadette Masengo. Boyokaki Ali Monda ndenge ayembi chanson na ye oyo boyoka aux jours à venir. Merci na Werrason, le roi de la forêt. Merci na maison mère mobimba, ba député, ba tutu oyo balinga Werrason. Ngasa Mukazadi na pesi bimote. Merci, merci et à la prochaine. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro. Kata.